Na Mamolo Mpinga, napesi biso bambote bisika tozali, bachers internautes na biso, bandeko ya Océan du Congo. Ya Mamour apesi biso bambote bisika tozali. Ya Mamour wana atombolaka Nzambe ya Israele. Grâce, ngolu asalaka ngai na oyo yaya kolala kolamuka eza habitude te. Mingi oyo tobotama na bango basila kokufa. Wana bientôt anniversaire ya Mamour, le 2 avril. Bandeko, une année de plus eza eloko ya joie, eloko ya esengo vraiment. Kolala kolamuka eza habitude te. Bandeko, toyebaka mokolo tobotamaka, baexplikaka biso epa bamama na biso, me mokolo tokufaka, bandeko, toyebaka yango te. Yango mona ebele, soki moto akufi, me touti ozala neka alobi na église, ah, ndenge abinelaki Nzambe, ah non, ah, divo abinelaki Nzambe, nzoka ezalaki départ. Nayebi so abande koloba nyonso wana, tolobaka kaka mpo eza basentiment ya moto tozali na ye, me mokolo wana moto ayebaka yango aza te. Eza likambo ya moto na Nzambe. Yango ndeko, bongisa mikolo na yo na se na moi, luka kimia na moto nyonso, limbisa, mpo Nzambe oyo azolimbisa ngai no, azolalisa biso na mbeto, azolamusa biso. Eza sujet ya kokumisa Nzambe. Bandeko ya Mamour, lelo ya Mamour ayeli biso nini na mokolo na lelo? Ya Mamour ayeli biso lisolo moko boye, nayebi te naloba esengo, nayebi te naloba nini, parce que lisolo yango nazwi yango epai ya mokambi ya bamama ya église moko songolo, nde apesi nga lisolo oyo. Lisolo wana ya ye moko, bandeko na nga, nde asepelai Mamour alobela bino yango na mokolo na lelo. Wana eza ya mokambi ya bamama moko. Alobi: "Mama, ngai vraiment nasalela nga Femme Sage Bâtit Maison, mais na lolenge mosusu, mpo na ndenge oyo nalingaki nazalela, peut-être lelo libala na nga mpesi ekufa, epanzana." Bandeko, alobi: "Naza na expérience ya libala, azali 28 ans ya mariage. Mwana nga bainvitaki biso na communauté moko, tokendaki kuna na église na lisanga bamama kaka na bamois de mars. Nde mokambi ya bamama, tokomi kosota, tokomosola lokola bayebisaki eke ah, ndeko mwasi oyo vraiment abetaka bamasolo boye boye boye, azalaka wana se boza bamasolo ya malamu mpona koédifier bana Nzambe. Abina na lisolo na nga moko ya vie na ngai koédifier bana na Nzambe kaka mpo na minute oyo mama na biso azwi déplacement, mwa sango moko eza na Congo Kinshasa, abimi. Sino te alobaki tokozala ne mpo abeta mpe lisolo yango kitoko, mais abimi, toyebi te soki akozonga ta nini. Nde akei Kinshasa, yango na profite na abeta yango kaka mpona édifier bana na Nzambe. Bolamuka, boyeba bastratégie ya kovivre eza ebele." Mama nalobi: "Na bai na mobali na ngai lelo te 28 ans de mariage." Abi ya Mamour: "Mwana ngai, mobali na nga azalaki na maladie oyo babengaka kokaba te." Alinga mobali na nga akabaka te. Mobali na nga aza flambeau. Epai ya mobali na nga, lia, lata, mela, mais soki ozeli mbongo na maboko ya mobali na nga, ayaya, osala eloko te. Abi na souffrir na eloko wana, apambwama, apambwama te. Alobi biso mobali na nga azali kosala na l'autre pays wana. Alobi abandaki kosala mbongo ya ndenge wana, soki oyepa nango okumisa Nzambe, olobi sisi wana kepa ndako ya mama na nga. Me alobi so oyepa nango, osenga mosusu napeso ata $100, 200, nazala nango te. Me so osenga napeso 2000, 3000, 5000, na omonana nango. Abeza na baparticipation bamosusu, bamatanga, bafêtes ya famille, yango bato bakomaki yango mbongo na bino eza ya kisi. Nzoka mobali na nga nde akabaka te. To ya ye pene eza ya kobotama. Do soki mobali alingi asala dépense ya mbongo, ayokaka lokola problème. So mobali na nga abimaki, azongi, fongola coffre ya voiture, biloko abina oyo kutu nga mwasi nabosana kosomba, mobali na nga asomba yango, asombaka, asalaka dépense ya bana, makambo so. Me kokaba mbongo, mobali na nga akaba mbongo. Tabi yaya, naza motu nokovaka te na libala. Ti tokoti na libala ndenge moko, nayebi kaka akochanger nyonso na pasteur na biso. Pasteur abia akochanger na ye, peut-être aza kaka na confiance te. Et puis mobali na nga aza na eloko oyo, soki alobi abombisa yo mbongo, mwana nga aokabolo katikati. Mobali akoya na $10 000, abombisa na ndenge osila pont, yo tikali kozwa ata $1000 te, ni 500. Abi naosalela kaka Femme Soyez Soumise, naosalela kaka Femme Sage Bâtit Sa Maison. Ngaka na se ya makolo ya mobali na nga, ngaka na se ya makolo ya mobali na nga, nakatakata différent te. Ezala mobali aza na voyage, ezala aza wapi, nasalaka dépense te. Soki nakosala dépense, loba mwana abelaki nga na nsima, loba likambo moko ya urgence ya famille na ye, to likambo moko boye, nde mobali na nga alobaka nasala dépense. Mais soki yango mwana nga aosala dépense te, yaki kozwa temps moko boye, naye koloba te, na continue kovivre kaka boye te. Abi ekomi na temps moko boye, nabi te. Ekosimba te, na kokovivre lisusu boye te. Bana bakoli nga, bana bakokende université, bana bakoma otelemela nga. Mama, yango yo ozala noka na mbongo te. Mama, papa aza na mbongo, yo ozala noka na mbongo te. Baninga basala babusiness, banini, yo ozalaka na mbongo te. Yo mbongo kaka papa, mbongo kaka papa. Alobi mwana nga, nayebi te, Seigneur, nasala nini? Nakota prière 21 jours, jeûne, prière, nabondeli, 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 naye kolala. Après 21 jours ya prière eleka, mwana nga, naye kolala, bazolobela nga: banda lelo yo okomi banque. Ali, oh, nga nakomi banque? Abi, nalali, bazoba: banda lelo yo okomi banque. Omoni mosala oyo banque asalaka, yo mpe mosala ozobanda sikoyo kosala. Abi, oh, alali, mosala banque asalaka, osala, mais eza mosala nini? Abi, nalali, nalamuki, na sokwa, nabondeli Nzambe: merci Seigneur, mosala banque asala, banque abombaka mbongo. Mais siko problème nini? Abi, naki koswa na bana, nabi te, naloti ndoto moko, mosala banque asalaka, nga mpe funa banda kosala. So nazoyeba te banque asalaka mosala nini. Mwana mama, yo mpe bandoto na bino nde bozoka. Bino bato bosambelaka, bozalaka makambo elengi te. Mosala banque asala, banque asalaka kobombela bato mbongo. Abi, sikoyo apa kobombela bato mbongo, banque asalaka nini? Oyo banque akataka mo bapourcentage na ye boye boye, eloko nde esaka baganye. Bana ne balobi ka likolo likolo, akeya kobenga garçon mo achangere. Abi, yaya, yaka, vanda nanu, mwana ngo tiaka mbongo na banque. Oyebi makambo ya banque, yo oyebi makambo ya banque. Abi, nayebi makambo ya banque. Abi, Nzambe alobi na nga, nalali na butu, nazolotake, bazoyebisa nga nakomi banque. Sikoyo nakosala mosala banque ndenge nini? Abi, ah, mama, okoma banque. Abi, ye garçon ngo sikoyo aye kolimbola, expliquer. Abi, omoni banque, banque akataka pourcentage, banque akataka pourcentage. Sikoyo na pourcentage wana nde banque abénéficiaka. Abi, banque sikoyo abénéficiaka niso abombeli bato mbongo, oyo pourcentage asalelaka mbongo ya bato boye, wapa azongisa. Abi, ya nde boye. Abi, Seigneur, message na yo na comprendre te. Naza mwana na yo, na comprendre yo. Alali, alobi après 4 jours aye kolala liso, azolota ete mobali natiaka mbongo na banque, asimbisako mbongo. Ti banda lelo, soki mobali asimbisi yo mbongo 10 000 $, soki aye kozwa 1000, yo mpe zwa 1000. Soki aye kozwa 200, yo mpe zwa 200. Bandeko, lisolo solo. Mama ngo abeti, alobi ifale funa ye moko nde aloba likambo mela miso aza te. Abi, soki azwi 300, oh mama, yo 300. Abi, ndoto na nga na loti, abi nalamuki na biso na mesa pasteur ekosimba ta bisenya, na gumbami na bisenya, zwa lokumu na komisio na sanjo na bijour wana, yemba na dora na adore Nzambe na biseigneur. Ayoki kolela na nga mpo na souffrir na mobali na nga na mpasi, mais esengo ya mobali na nga namonaka na ndako kitoko, beme mbongo nasimbaka te. Bandeko, mama ya biso alobi toza na bastratégie, parce que ateyaki, alobaki makambo, alobi mwasi aza na force ya kochanger mobali na ye, mwasi aza na force ya kochanger mobali. Mama alobi: nga na change mobali na nga, lelo oyo naza parmi la femme la plus heureuse na monde. Mpona nini? Nalukaki Nzambe, Nzambe alukelaki. Bandeko, papa ayebi te ke mama si azwi message, instruction epa Nkolo. Papa mpe kaka ndenge ayaka na baloyenge na ye, mbongo masolo, naokotisa mbongo moko. Mama pavandi ne, naokotisa mbongo moko kala te, naokotisa mbongo moko. Papa aza sérieux na kobetela mama masolo, mais nakopesa mama nde apesaka te. Soki nauti boye, soki nauti Brésil, soki tozongi, vraiment kopani ezosimba boye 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 boye, yo nakopesa mutuka nga naotambola nango, nga nakosomba mosusu. Mama mpe azoyoki kaka. Mama atiki, papa yaka na mbongo te. Papa ye na mbongo, papa bandi kaka jeu de jeu na ye asalaka: pesanga no 100. Mama mpe akati 100. Pesanga 50. Mama akati 50. Mama azokoma: pesanga 20. Mama akati 20. Pesanga 30. Mama akati 30. Et puis mama mpe banque ya mama, mama okataka pourcentage ndenge mwana. Papa azokende, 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 papa mbongo esila te, mbongo esili. Papa aye, atuni: pesanga mbongo etikala. Bi, o mbongo wapi? Abi, ebandeko, oza naseka ta moke. Bandeko nanga, abi mbongo wapi? Mama alobi ne, mbongo wapi? Oh, abi mbongo eza te. Yo okataki 20, nga mpe nakati 20. Yo okataki 30, nga mpe nazwaki 30. Yo okataki 100, nga mpe nazwaki 100. Aisi mwasi tie, banda mokolo nini? Alobi o tobandeko lelo, soki oza na confiance ya banque koleka nga, kende otya mbongo na banque. Mais oza na confiance na nga, mpo lokola obangaka banque, lobi connexion kozala te. Nga naza na connexion ya libela. Abi, nga naza na connexion ya libela. Lokola naza mwana le roi de obomisaka nga mbongo na yo, nanu nalia yo te. Na change technique: soki oza na mposa kobombisa nga, kata 10. Okati 10, nga na kati 10. Okati 20, nga na kati 20. Nayebisi bandeko na nga, mama wana abomai nga moko. Fanda azala pembeni na ngai moko, anyata lisolo, me nakoluka kaka mama. Soki aye, nakoke koluka ye. Vraiment, c'est une femme bénie, c'est une femme qui craint l'Éternel. Mwana mwasi wana azoloba avec objectif. Abi nga moto na change mobali na nga. Abi nga moto na change mobali na nga, mwana nga. Abi e mobali aexiste. Abi yo mbongo na nga, abi naza mbongo te, mbongo ese esili. Kaye yango oyo nasombi kaye awa, yo awa, nga matanga epa na bino, biso mpe tokufeli, tokufela, tokufela te, biso mpe tokufeli. Soki kaka bino, o mama leki akufaki, nga mpe kuna nakomi mama leki akufaki, nga mpe nalongoli part na nga. Soki kuna o nakende kofutela bana classe, nga mpe na kati koto mbo na classe na nga. Donc mama asali eloko moko boye ezalaka ta koti yango na kati ya foyer. Papa pour la première fois asupporte likambo oyo. Babandi kokende, papa alobi nakobomisa lisusu mbongo te. Mama alobi: "Je m'en fous, kende koluka bisika na kobomisa mbongo." Mama alobi: "Je m'en fous, banque eza kuna, kende kokota na banque moko songolo, tia mbongo na yo, eliaka yo mwa pourcentage mpo banque alia. Me nga mwana alia pourcentage eza te." Siko mbongo yango ozolinga osala nga bi ona etalinga te. Boyo ntango yo obimaka na mbongo no, ngai natunaka so mbongo nokende yango wapi. Ngai natunaka te, ngai namona kaka oyebi so provision ndenge yo lokola yo moko osalaka provision. Tobandi likambo kala, yo moko osalaka provision, oyebi tous les quatre coins ya wenze, oyebi place batekaka biloko ya makasi, oyebi place batekaka biloko, oyebi. Et puis ozwanga kaka na stratégie. So jour wana obia yo moto okesa provision, so mo tosali calcul, esali 200 to 300 $, yo bandi o te ngulu moko ya fraîche baoboma kote kuna oyo nini, obandi kopesa baexplication mpo ani yo moko okende. Nga mpe nasala likambo te, kende na banque eza ebele. Me ata na mwana te, mpo soki ata na mwana na nga lokwa mbongo ela na ndako, ndako banque nango eza nga. Papa alobi: "Ça va, ozwa su mbongo nanga te." Papa akei, asiliki, abimi, akei. Ambiance econtinue yango na ndako. Mama mpe aza à l'aise. Papa avimani, avimani 2 jours, 3 jours, ambiance econtinue na ndako. Bandeko, papa abosanaka te, abosani ke alakaki mama na kopia te. Lokola mesana kokende kai pa mama aye: "O oyebi mbongo oyo eza mbongo nani oyo tosali coop biso misato, komeka kosimba mbongo oyo tenga na simbisa bango, simbisaka mare, simbisaka mare, simbisaka mare." Mo mwasi alobi alekela stratégie, akezwa bacamarade mpo alobaki mbongo ya bacamarade, me akomona mpasi bacamarade oyo basambisa. Papa ye: "Pesa nanu nani oyo 200 na ye." Asengi mama, kati 200. "Pesa nanu nani mbongo na ye." Akatika papa, kati: "Pesa mbongo, pesa mbongo." Mbongo esilaka te, mbongo ntango papa ye atuni mama: "Opesanga siko part na nga, toluka tosala besoin." Abi: "Onga nazwaki part na yo, po part na yo nde esi." Mama bombaka kaka mbongo wana. Bandeko na nga, abombaka kaka mbongo oyo azwaka. Eza te ke oyo azwaka mbongo asala badépenses te, aza koboma mbongo. Papa akei, papa tomboka, avandisa bana na bango baza libanda na nini apenga comportement nalingi yango te na ndako na ngai. Oyo eza esprit nini ekoti mama na bino? Nayeba yeba na kala vi nini aza nango. Mama alobi: "Oyo sengo nene na ambiance na basi oyo nalanda ko na bar, bayebisi ngo ovai na bar. Soki bayebisi ngo ovai na bar, yo oyaka awa, ozwi mbongo, oke kolia na bamakango na yo. Ole okende boke voyage, bokenda na bapetit chéri na bino na voyage. Nga mpe na nsima natikali na bana na nga, nga mpe nakomi kokata. Nga na si nayebisi yo, la loi est dure, mais c'est la loi. Soki ozwi 10, nga mpe faut nazwa 10. Ozwi 20, nga mpe nazwa 20." Papa alobi: "Ekomi boye, ça va, na oya su na mbongo tabi, je m'en fous, oza libre, babanque ezali." Papa keyake eloko asi amisalaka mpe kaka na mositali. Nzambe aza mystique, asala soki 5 mois asimisaka mama mbongo te, ye moko alala na mbongo nini. Alors na bapantalon abomi mbongo ne, ake aboma mbongo na bombi, mbongo ekweyaka te. Wana ezaka pantalon boye, atiaki likolo, mbongo ebama. Mama amonaka mbongo te. Mama amoni, mama asi mbongo malembe, mama bombi. Lokola mama asimbaka ne su mbongo te, moya mama bayebake mbongo eza ya ndako. Ati papa akomi kaka kobaluka, papa akomi kobeta tu. Mama alobi ye pafali na ye kaka ata mobali na kobeta tu, akomi kaka mwe te. Ekokwela wapi? Ekokwela wapi? Ekokwelela wapi? Mama mpe afandi na ye, aotala TV, ekoki kokwela wapi? Mama siko, mama alobi: "Bandeko, bokopane mamour asebisa bino ke lisolo ya lelo eza kaka koseka, toseka mwa moke. Bandeko, mwa bastress eleki ebele." Abiko kokwela wapi? Azoluka mama, atuna nini ekwei. Mama mpe alobi: "Nga mpe kara nafandi kaka bena otala TV, nakomani kaka, nabengaka mpe bana change bopapa. Kokwela, ekoki kokwela wapi? Ekoki kokwelela wapi? Ekoki kokwelela wapi?" Abi atuni mwasi ne: "Omoni yango te?" Mama alobi: "Nini namoni?" Abi: "Oh, mbongo ya tala, ozalaki na mbongo." Ah, lelo ya bandeko. Nzambe aza na bomoi. Eza na bafemme sage na mokili oyo baza nanu, basila te, bakufa te, baza oyo bayebi kozongisa mibali na direction. Abi nga amoni mbongo te, abi oyebi ke bapeti, ayebi bapeti oyo basali nga je toteki mpe na car, nga mpe na natiaki yanga na poche. Mais yo omoni mbongo te ka mama. Abi o namona mbongo ndeni yaya, yo yela mbongo awa ke kolukola bamakangu nokuna libanda mamoso osimisa ye banga. Alobi te, nga lo nakutela motu ngai na principe moko, soki kaka nazwi mbongo mbangu na ye na ndako, natiki nde nabimisaka, me kendaki kobimisa wana nzela, nabimisaka te. Abi apeti oyo badamenga, mama azwaka mbongo te, mama abomi papa kanda, papa konga kobelka ekwe yawa, akomi kotelemisa mama, luka banza bilamba na yo ekwe. Mama alobi na opanzelo mpena bilamba nyonso, nga nazwi mbongo no te. Epi mama komotomboka, biboni boko mbongo ezali ekome se oganye mbongo abe, nga nayebi te, boye boye boye. Bafanda, papa mwa piaka, po papa atekaka mituka, atekaka mituka, asalaka babusiness ya mituka, kosomba libanda, koteka. Papa alingaka banki te. Bandeko, mama alobi banda balingana mobali na ye, ekila mobali ndenge ya banki mpo akoka connexion te, mpo mobali alingi dépense tellement, alingaka dépense mingi, akoka connexion ya banki ekangama te, akotambola ngola mobimba mpo akokende koluka connexion. Depuis wana akatabi oyo etikala na banki, etikala ngai otya sumbo na banki te. Mpo ya nini? Soki connexion eza te, kotambola, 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 kokende. Mama alobi nga na fati. Bandeko ya mamour, ekontinuaka kaka, ekontinuaka, ekontinuaka. Jour mosusu papa ye kobeta bajeu kaka tobetaka ba pari foot oyo, bajeu ya bale. Papa abeta kaka, abetaka. Mama tuni, alobi okomi na bajeu oyo, seke yo mpo kosisa biloko ya ndako nyonso koteka, bazoteka biloko ya na meki. Papa amekaka te, papa kalia, papa kwei na mbongo. Bandeko na nga, papa abenga mama, yaka toganye, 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 tokende kozwa mbongo. Papa akenda kozwa mbongo ya mondele akota. Papa azobosanake mama sina contrat na ye atie, ayebisi mwasi na, alobi bon, cette fois-ci nandimi okataka pourcentage, mais ya bongo te ndenge ozokatela, nde ozokata mabe, ozopaya na droit, oza mwasi na nga, mais kataka mokie. Pourcentage ya banke ezala ndenge osalelaka te. Soki ngai katakata lokola bakataka dîme, soki 100 $ na mingi eza na 70, yo kataka 7000 kwanza, tikelanga oyo ase. Yo sikoyo ozokata nde soki nazwi 100, yo ozwi 100, soki nazwi 200, ozwi 200, soki nazwi 300, ozobebisa, ozobebisa. Nandimi nango mpo na moto mosusu abomisa mbongo te, kaka yo, mais kokataka nde bongo te. Oza chéri nango. Mama, ça va, nayoki, kasi nabongisi ade. Songa na kati 100, yo ozwa ta 20, songa na kati bokati. Papa sande stratégie, papa oleya kozwaka mbongo ebele, papa komi koya kozwa ba 20 $, asukaka apesanga na 10. Papa, mama apesa 10, mama pakati ka 10, pesanga 20. Papa azwaka su mbongo ebele te, omona papa saka kobela na 500 $. Papa stope miko wana afandi, mama mpe afandi, mbongo esalango, mama mpe afandi, papa stope. Bandeko na nga, ekenda bango kaka bongo. Mama koma na bongo, papa alobi jamais. Eyindi na ndako, papa kebenga bapasteur, abenge mwasi moyibi, akende libala ekufi boye na boye. Ndenge nini mwasi aboye? Bapasteur bato nyonso bowelaka nini na mwasi? Mama na biso ateyaka biso makasi. Mama aza mwasi, abi papa o mobali na nga 28 ans d'expérience, donc nayebi ye malamu, aza na ye mobulu, nalandaka ye te, nakoki kogâcher vie ya bana na nga mpo na ye te. Mais mobali na nga tolia na biso, nkombo na nga boliani, nkombo na nga bolati, nkombo na nga mongenge, mais mbongo na poche epa na nga ezalaka te. Donc yango wana nazwaki décision, nakoti mabondela 21 jour. Mobali alobi jamais, lokuta, Nzambe nini avanda akomisa mutu banki? Yo Nzambe akokomisa banki na ndenge na binga? Nzambe akomisanga banki, Nzambe apesi nga bainstruction, alobi nakataka mbongo, nakomi kokata. Nga nde sikoyo na exagéré mpo nazokata ebele koleka banki, nazokata yango ebele. Otyaka mbongo, natindela bandeko na nga. Ah, otindela bango ere nini? Ah, mobali abenga, mobali asala mama na désordre, abenga na mwasi na ndako, mwasi akende. Mama alobi oui, soki na okende, nakende nga, parce que na bénéficiaka mpe na eloko moko te. Tellement mpe mobali alinga mwasi na ye makasi, mwasi abandi kokanga biloko, mobali abandi kobondela o te bongo te. Tour oyo nga moko nayebi nde na lokatelo, tiaka mbongo evanda, mais nga moko so nayoki kozwa yokateli. Mwasi abi te, nga kaka na simba, soki yo ye ozwi okateli nga yanga, soki yo ye ozwi okateli nga yanga, parce que na miniti oyo mpe namoni déjà jango ekomi kokema mabe mpona mpenga mpe nakose retrouve eloko te nini te. Bandeko, leki ya mobali aye kokufa, mbongo ezali na ndako, mwasi. Azwaki mwa problème na famille na ye, efai babimisa mbongo. Mo mobali ayebaki o te, omoni mbongo wana efe tosomba eloko. Leki ya mobali ayeki kokufa, cousin na ye ayeki kokufa. Lokola bayebi mpe ya na bango bosi, ya ye ayeki kokunda. Badépenses nyonso yaya asalaki, mama Kati nayebisi mama Kati muka, mama Oseya, mama Kati muka akati ka 50. Soki babimisaki drap, couverture 50, soki bakati 50, bakataki 50. Soki baza ntango papa ye kotuna mama, alobi: "O oh, yo oyebi te ke epa na biso kuna mai edinaki biso kuna na Kingaba, mai ekotaki. Natinaki mpena mbongo babongisa bisika tata babwaka babiloko nini, mabaya, bapoussière ya mabaya, basani batombola mpasi tata azalaki mpo ekosimba te." Ah, mwasi nango kochanger te, tokabwani. Abi yo kochanger te, nabondeli na ndenge so nabi kataka mokie, kataka mokie. Yo ozokata kaka ndenge moko, ngai naboyi soso teke yo kata me kataka moke, okomi kokata ndenge moko na ngai. Bandeko, papa afandi ye moko, akomi komiloba: "Ah, kimeni na kopesa mwasi na ye." Aye azoyoka ye na chambre: "Ah, mwasi na nga azalaki boye te. Nani apesi mwasi na nga baidées oyo? Mwasi na nga mpe azali na bacamarades te, akendaka église, asongi seki. Nga mpe nasala mabe, fai nasala ata boutique na ye awa, fai natuni na mpe posa na ye. Mamosu azalaka mpe na posa voyage lokola baninga, ateka." Esprit oyo akoti nango oyo akokata mbongo, akomi kokata nde mingi. Papa akomi kolela motema, mama mpe azoyoka. Abi akomi kokata mingi, balali na papa. Papa na butu alamuki liso, akomi kolela. Abi surtout mbongo akati tour oyo wana pende epesa ye nga pasi. So abengi moninga na ye, abi: "Ah, oyebi tour bayeli esuki nga, mwasi na nga akoma banque. Soki naye kobomisa mbongo, ye moko azokata, ezokata. Sikoyo azoyeba te, mais soki mpe nakomi mbongo na nga na ndako nga moko, il faut kaka eyebana obi ekwei nga, obe mbongo wana ebongi, obe mbongo esili." Ye abomaka mbongo bien, mais sikoyo na miniti oyo azokata. Abi: "A, nalembi nde naza boye." Mama fandi, amonaka mobali na ye afukami, azwi Bible, ayebi mpe kotanga te, afungoli kaka Bible. Nga boyaki babandi: "Nzambe, yo mutu oyebisi mwasi nanga akoma banque, banda lelo longola mwasi nanga banque, ngai nakoma kopesa mwasi nanga mbongo." Mama na biso azomona baseni na chambre na ye. Papa afukami, alobi: "Nzambe, ndenge mwasi akomi kokende kokoma banque, ekomi kokoma mabe. Ngai na miniti oyo na ye na ndimi, ngai napesaka ye mbongo, banda lelo akataka." Mama na biso alobi: "Naza la femme la plus heureuse." Abi: "Mobali nanga bongwana na kisi te, na ndoki te, ngai moko banque ciseau natelemi kabo. Soki apesi 50, ngai na kati 50. Soki apesi bo, apesi babi." Mobali abongwana. Abi tovanda na ndako, mobali abimi, akomi koyaka belinga 100 $. Ye moko kende kosomba eloko ozango besoin. Oyebi, namona lipapa moko, oyebi nini ana kitoko ya ngai naleka nazolo, me yo moko kende kozwa. Namonaki na kwana boutique mo batongi biloko mo batie badentelles, yo moko kende kozwa. Mama vanda yabi eh, bana na ndako basentir ke équilibre ekoti. Vieux flambeau afongwami mpo bazikisi ye moto epai ya mama. Mama aleli, mama alobi: "Na minso na koboma libala te, na okende na bana oyo, bana miso baa libanda, bana nga bakoli, ngai na souffra boye mpo na nini? Naza na bandeko na nga na kosalisa bango te." Bandeko ya mibali oyo bolandi lisolo, boluka te basi na bino bakóma lokola mama, mpo mama azalaki yango instruction ya Nzambe. Mais mbala mosusu mwasi na yo akozwa nde instruction ya camarade to ya moto mosusu, abandi kosala okatimuka. Mama, soki mwasi azokata mbongo, esalaka motema pasi. Tala papa ndenge aleli. Ebongo ata bankeli yo mbongo, mutu mo bosali nde kopa yo mbongo. Soki mwasi no ndako akomi kolia yo mbongo, esalaka mpasi. Papa aleli, mais tala surprise mama asala papa. Bafanda kaka boye, papa akokisi mbula. Jour anniversaire ya papa ya mama, asali makambo, asali makambo, kinga na ye, baya balie, basisi makambo nyonso, esili. Na poka, papa afandisi mama na bana na ye, bakomi kosolola vie mpe nde échange. "Lelo bana ngai nandimi na banda kolatisaka bino, na banda kolesaka, mpo mbongo yango mpe na kosala ezaka mpona bato ya babata, ezaka mpona bino." Mama alobi: "Nzambe azwa lokumu. Omoni nga, tala mbongo na nga yango." Mama abimisa carton, bandeko, carton etondi na mbongo. Abi: "Mbongo na ngai ya yo eza wapi? Ya yo eza wapi?" Ebimaka, ezongaka te. Sikoyo yanga yango nga, sikoyo nalingi nasala business, nalingi nabanda business, nasala sikoyo makambo na nga oyo napasaki kosala. Soki natikelaki yo kaka nazela kopesa nga to nakota na vision na yo, elingi esima te. Nakoti na vision ya Nzambe, Nzambe alakisi nga banki, nakata. Lokola mpe ezalaki instruction ya Nzambe, yango moye yo okende kopesa lisusu mbongo na banki eza te, mpo ata okendaki na banki, banki ata moko te elingi koaccepter yo tya mbongo to balingi baescroquer. Yango fa ozonga kaka na makolo nanga, nakataka mbongo. Bandeko mibale, bokabaka te. Yo ozwi jeune fille moko boye, yo sepelaka na bajeune fille na balabala mpo ozomona jeune fille na kitoko. Mobali kaka okumisaka basi: eh, nani aza vrai chéri, eh, nani, ah, nani a vrai chéri, mwasi kitoko. Ntango yo okumisaka mwasi wana kitoko devant mwasi na yo, oyebaka te kobifingaka, oyebaka te komisosolaka. Ntango ozokumisa mwasi mosusu liboso ya mwasi noke, ah, fille wana, vrai chéri, yo oza matoko. Avant kumisa mwasi mosusu liboso ya mwasi na yo, banda kotala: mwasi na nga azala propre, mwasi na nga nalesaki bien, mwasi na nga nalatisaki bien. Tala mama na biso, femme sage bâtit sa maison, akati 50, opesi 50. Bongo siko soki mwasi abalinga to na ndenge moyibi, so sikoyo eza basi oyo balataka, balingaka kolata, aokata yango nde akati, baki asombi elamba, akati yango, basombi, bobundi bitu, bobendani, osuka wapi? Ndeko mobali, tomona makambo wana ebele. Ozwi mwana bato na Kongo Kinshasa, oye na ye na Angola. Tala, bano simba flambeau, simba flambeau. Yo okitisaka loboko no te, yo be kolia autorité ebele. Osokolaka elamba te, onikaka kechi na yo te, nesengeli osokolaka te. Yo, à part minu na nzoto na yo, baloi ebele, mesela loi, me kota mbongo matoko fia flambeau ya Mobutu, flambeau esimbaka be mpe oye, je ne bouge pas, je ne ningana pas. Moto kaka ezokota likolo. Yo, bana na yo na ndako balataka te, kaka kolia. Kolia ebongisaka motu, oui, mais nzoto oyo eza na posa ya nyonso. Nzoto eza na posa parole de Dieu, nzoto eza na posa kopampe parfum, nzoto eza na posa. Eza mibali mosusu, ngai yango basekisaka nga. Omona avandi mpena be e petit osolo kitoko solo, mais azoyeba te ya solo kitoko wana basombaka yango. Solo kitoko wana eza na boutique moko awa batekaka yango. Oyo aye a petit, mwasi nanga na ndako kutu basolo abimisa yango ata te. Yango nakoma kaka kogérer na nga na balabala. Oh. Ozokende kogérer na balabala mpo oyoka solo. Or yo okosomba mafuta, oyoki kosomba parfum, telemisa ngo na nzela, tuna ye parfum ya parfum na opakoli, akomona ngo boye, ah, eza bien, ah, nasepe na mpe nasombela mwasi na nga. Yo sepelaka basi ya baninga, eh, mwasi na so alati weston, so atelemi na jean, atie ceinture, chemise enfilée. Bo mwasi aza na taille wana te, mwasi mpo aza na taille wana, ye basombeli ye weston. Yo sikoyo weston oyo olulaka na makolo na ye, jean oyo olulaka na chemise enfilée, akanga moketo, akozwa yango wapi? Mwasi no aza kaka na rayon ya rayon, atalaka kaka miso na kecha kiyentu, atalaka kaka miso na kecha mili. Mwasi oyo na kecha 7000, 8000, ye kutu kotala babeta na kara, batiaka kaka boye, batalanaka te. Na kecha ya 10 000, saki ya 10 000 kwanza, mwasi no asimba te. Mwasi no kaka balwasi ya kiyentu. Yo bongo ozomona bien mwasi azocascader. Même na création du monde, mari, aimez vos femmes. Kolinga eza na makambo ebele. Ntango yo olingaka mwasi na yo, okolinga manzaka na ezala sali te, suki na motu ezala sali te, elamba azala nango ezala sali te. Yo tie mwana bato na ndako. Tala mama oyo aza mosali na Nzambe, apesi nga témoignage. Ye aza mosali na Nzambe, mama mokambi ya bamama, nde asali boye na mayele oyo Nzambe apesi, akoti jeûne. Ebongo oyo okende kokutana na ye, soki akoti na ye jeûne te? Ngai nayebi bamibali ebele na mboka ya Ngola, azwa mwana ya bato ya mwasi bien, mais mwasi akomi na niveau ayibe mbongo. Mwasi akomi ntina niveau oyo atikala koyiba epa na bango te, mais excès ndeka balobaka, tout excès nuit. Mwasi akoki lisu te, akomi kopanza baliasi, ayebi koto abendi 10 000, afongoli koto abendi 10 000, afongoli koto abendi 10 000. Or ye ayebaka yango te, et puis alali pongi. Tala papa akwei wapi, aleki wapi. Mpo ya nini? Mutu na ndako ayeba ete ke ana mbongo. Mutu na ndako ayeba ete kozala mbongo. Mobali akobomelaka mwasi na ye mbongo te. Un vrai homme, mbongo ozosala eza ya mwasi na yo, eza ya bana na yo, eza ya famille na yo. Bandeko, tozokoyela lobi tokota na libala, tobongisaka yambo tokende. Libala eza na barose to eza mpe na baépines nango, mais quand même ya na biloko oyo ematisaka baaffection lokola mbongo. Nga mpe nayebi te motu oyo akokosaki alobi libala nanga ezaka ya pasi, ya pasi, ya pasi, nazalaka na esengo, aza te. So omoni mwasi azosupporte mobali nde na bastress, na bapasi mosusu, seke mpe aliaka, asepelaka, ayokaka mpe elengi. Ntango papa azangi, acomprendre. Mpo soki otali kaka mwasi moto alesa libota, omonaka mwasi anakoma bilobaloba. Toza na mboko ya Ngola, tovandi awa, eza na mobali mosusu apesa mwasi 50 000 kwanza commerce. Soki asa apesa 50 000 kwanza commerce, amoni kamo baclient bakomokota biloko ya babelge, ape aso mbongo te. Banda avandaki, mboka kolia esili, commerce emata mokolo nini? Mwasi atya likelemba, mwasi alia, mwasi commerce emata mokolo nini? Siko mwasi ya bongo, Saint Esprit avisite ete ndenge mama na biso bavisitaki, akoma banki te. Ezala nde moninga aye kovisite ke ange de diable, ange de ténèbre avisite, ayebise ke mama banda koyiba, yo tikele otikele mobali na bongo, yiba ye mbongo yango. Mobali fo ozalaka libéral. Bandeko ya Mamuro, bana ya tosolola yango na Mamuro, boyoka mama na biso ateyi biso. Yo mpe mwana mwasi, mama te, yo mpo okoma kachimuka te, oyibaka papa mbongo, non. Mama alobi bien, akɔtaki prière ya 21 jours et puis c'est l'Éternel qui l'a révélé. Ezali te yo nde oyoki boye: "Ah, mama okota beta ye lisolo, mobali na nga akabaka te, nga pene fana bana kosalaka mobali na nga bongo." Non, obebisa libala, non. Mama ezalaki instruction ya Nzambe. Yango omoni Nzambe asala ye nini? Asima ye motema. Papa moyaka etya mbongo na banke ezalaki te. Rien n'empêche ke papa ketya mbongo na banke, ma bandeki akoya kosimbisa mama, mpo ezalaki Nzambe alingaki ateya papa wana na nzela ya mwasi na ye. Yo oyo ndeko jeune sœur, oyoki nga, so okute na matoko, mobali akabaka te, asimbaka mpr oyo yaya na mbeto, banda koyembele Zaïrois dans la paix tout fait peuple uni, nous sommes Zaïrois, didididi, obeti na loboko na kombo na Yesu, molimo ya Zaire mpr oye, papa fongwama, papa fongwama, okabaka te. Eza biloko ozobisa mpena mobali oyo yaya masolo. Eza mwasi mosusu ayebika mobali na telefone, asolali na motu te, mwa alali na mbetu, mwaye te, yaya akabaka te. Omoni nga aza alali na ndako ko mpo aza na mbongo te. Soki azwi mbongo na poko, bokomona ye te. Yaya, eza bafaçon ebele ozoba ndenge ya stratégie mpona ndenge ya respect, oboma mpe libala na yo te. Yaya, soki ozala mobali ya Zaïrois, loboko ku oyebi loboko ku. Nasalaka effort nayeba hymne national la Zaïrois, ti lelo nakokaka te. Rikolone ndenge kaka kokokaka yango te, ndenge mpe mibali ya ntango ya Zaire mosusu ti lelo bazalaka ya boye. Logique, papa nabimaka te kaka boye, mpr oye aza kaka boye, tata bo moko, mama bo moko, fufu eyali eya, loso eza mafuta eza, papa vandi cowboy kwanga, papa bamonaka te lipapa. Papa, cette fois-ci tosi tomultiplia, tokoma na Ngola va c'est révolution et nous poder popula a patroni da liberdade to liberté ezosenga biso na kati kuna. Bozwi Debout Congolais kote kuna, bayembaka ni motu na moto ayemba hymne national mpo esouleve mibali oyo bakabaka te. Bozwa ta baparole ya kitoko babimisa na hymne national. Soki adoration bakoka yango te, soki eloko bazokoka yango te, boyeba bwana ba hymne national, mpo hymne national na hymne national na mokuwa nango eza ezoloba makambo, ezoloba makambo. Bandeko, totelema. Bandeko basi, soki oza na mobali asimba flambeau ya Mamour, alobi koboma libala nango te. Ya Mamour alobi te yo kataka mbongo neti mama. Mama ezalaki instruit par Éternel e yo luka ozala femme sage. Yo luka ya yo stratégie, fuka mabolongo, Nzambe akolakisa yo mobali wana azali ya yo, ye moto apesaki yo mpe ye moto akosala. Parce que eza na bandeko na biso ebele mpe babali bango te, bavandi na kati ya mabala mais bazali kosouffrir. Mobali aosala lokola bala ye, or azobosana ntango ndeko wana kokufa, bakoki kofutisa ye cercueil, bakoki kofutisa ye biloko nyonso, bafuti ye mobimba ya moto yango. Bandeko na nga, tolingana, aimez-nous les uns et les autres. Tolingana, tosepesana, totala na bolamu. Mibali ya Flambeau, ya Mamour asengi bino bolimbisi. Yaya, esalaka esengo, eh? Soki ozovivre na mwana ya bato, bato basentir changement avant bato baloba. Eza na bambote mosusu, ntango moto azoya kotuna: "Comment tu vas? Comment va la santé?" Directement moto ye moko azorépondre, alobi: "Ça se voit, ça se voit." Derrière un roi, il y a une reine. Un grand homme, il y a une grande femme. Momona mibali mosusu balinga kolata. Bandeko, toloba masolo eza ebele. Balinga kolata kumenze ye moko sokutani na ye yango. Bandeko, makambo ya koloba eza ebele. Nde kaka nauti koloba wana, eza na mibali mosusu balingaka kolata, mais mwasi na ye suja, bana na ye moyen te. Tokosola ngo na mamu mikolo ekoya. Bandeko, boyoka femme sage oyo, ndenge adévelopper mpe ndenge nini asali ke asunga foyer na ye, mobali na ye achanger. Bandeko, yango nde ya Mamour ayaki tosola na mokolo na lelo. Ya Mamour asepeli mingi na yo ndeko oyo okocomprendre lisolo oyo na ndenge ya malamu, mais na oyo okocomprendre yango na sens mosusu, ndeko, kosala yango na sens wana te, parce que Nzambe na biso azali Nzambe ya tout droit, Nzambe ya baordre. Mama na biso asalaki yango na ordre, asali yango na sentiment ya nzoto te, mais asali, eza témoignage moko kitoko mpona bapapa na biso bameka kochanger, surtout bapapa oyo déjà baza na bandako, oyo baza déjà bamari, baresponsable ya foyer. Bango mpena nde témoignage oyo eza mpona bango, eza mpena mpona biso nanu te, bafiancé oyo banani te, ezala bafiancé, ezala nini, tozokongana mpona kokende yekola. Zwa déjà boleya adianta, yoka yango, ekota yo. Tomonani à la prochaine occasion, que le Seigneur nous bénisse. Bandeko na ngai nyonso bolingaka Mamour, oyo nyonso bosepelaka na ngai, ya Mamour apesi bino mbote. Kobosana te groupe Tosolola yango na Mamour Lompinga. Je vous salue au nom du Seigneur Jésus-Christ. Ciao.